Congo Number One, 80 fois la Belgique, suivez toujours Congo Number One. Restez sur Congo Number One, soyez connectés. Bahasal, trop d'avance comme Rolls sur Citroën. Congo Number One, on est ensemble. Ouais, Congo Number One, rien à dire. Hein? Les guides, hein? Toujours numéro 1. Oh, Botunay, Ngali, Maniniva, Congo Number One. Meilleur. Congo, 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 number one. Donc numéro 1, c'est encore numéro 1. Donc tu n'as pas eu bidon, il faut que tu comptes pas dans la 1. Congo number 1. Hein, y a pas deux quoi. Donc balobi Congo ya yambo. Hein, Congo number 1 et otika nga Congo number 1. Oh, Nazolia, Nazotala, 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 Congo number 1, Nazotala, Nazotala, ah, nga Nazotala nini, Congo number 1. Osmane la capo pesa kingai, na koya lelo na pokoe. Notre rendez-vous de ce soir, je viendrai chéri. Notre rendez-vous bel ami. Alors, chers amis, comprenez qu'on s'est donné temps au moyen du problème technique simplement parce que tu commis à 45 000 vues la seconde. Capacité et Mati, je vous dis très bien, 45 000 vues la seconde. Congo number one, nous sommes le number one. Voilà, vous excusez Bisso, na gêne occasionnée. Bon, continuez, Golanda Bisso. Merci. En tout cas, bana Suisse, to salibino kado monene bino na ba cantonion surtout Suisse Mobimba. Je pars de Lausanne, je pars de Genève, nazolo bana Fribourg, nazolo bana Bienne, nazolo bana Basse, nazolo ba bino nyon surtout Suisse Mobimba. Congo number one, numéro un, na bino nyon surtout na Mambutu, to ye kuna po na bino. Tokoya samedi 20 Oyo. Tozana bino kuna na kata Suisse. Bino bolingi ba émission na bino. Bino bolika na Congo number 1 te occasion yango. Numéro na biso yango yo. Bo benga biso bino ba bozana besoin ba émission. Bo benga biso po bolika. Congo number 1 yeko tala bino. Évidemment on a Adi Loba. Tozana bino maele. Le 20 oyo samedi. Tozana Switzerland. Yakombe joyeux anniversaire. Akoki 50 ans. Na invitation ya Yamu de fan de fa. Jolino. On est ensemble. On a un boka ya, ya de Londres, tu kuta nae. On a un boka ya Titi Levalois, tu kuta na binokuna. On a un boka ya Kobe Benjamin, tu kuta na binon surtout na Suisse, tu peux simuler rendez-vous. Zoro, Zoro Mabiala, et un boka na tu kuta non. Blaise Mbala, tu kuta non na Suisse. Claude Masungi, tu kuta na binon na Suisse. Tous ces plateaux en ensemble, nous sommes ensemble. L'éternel masculin a dit l'ondolé beau comme un dieu, ta beau sanité, ton goût en abinokuna. Merci et bye. Notre rendez-vous de ce soir, je viendrai chéri. Notre rendez-vous bel ami, je viendrai ce soir. Kasina boy na kuta yona mbandae, don padrino. Kasina boy na kuta yona mbandae. Elaka ya mbongo ya bolingwe ebongaka bozala mibale nakoya lelo no rendez-vous asi na boi manzaka na elongi yo Osmane nakoya je viendrai chéri asi na boi nakuta yo na manda ye asi na boi nakuta yo na manda ye. Sangwa, okulaka chukelo mboto.
ne paka yoko Yanga nzoto ebo ya koswana Ousmane ne paka yoko Yanga nzoto ebo ya bitumba e Wapi pema yango ya koswana na mbanda Tompa kreto Wapi nzoto yango ya bitumba